Mbote papa. Komono nani? Komona nga mama Mami Nzangamani. Tomoni bino awa na Nkamba na bakoli oyo, tokoyeba eza nini mpe bowuti wapi? Ya solo, biso tozali bana, touti na mboka France, na paroisse Pilote de l'Europe. Toye koreprésenter bamama na biso AFK. Soki mpe nazali kozwa maloba, nazali kozwa yango na part ya mama présidente AFK, mama Marianne, na molulu monene oyo toyaki ya feti ya bana retraite. Yango tikwa toza bamama. Mama présidente na biso ayebi ete tozoya na Nkamba mpona kolesa Nkamba. Amonaki tokoki koya maboko pamba te. Yango tosombaki 50 paquet na 26, bozomona yango, ya baspaghetti oyo po ete elesa Nkamba même na petit déjeuner. Ya solo, biso bamama na ye, ndenge tovandi awa, toza awa mama présidente ya Koreki, mama Marie Bobe, mama Micheline, mama vice présidente, baninga nyonso tozali awa, toyuti na même paroisse. Yango mpona bolesi Nkamba na compte ya AFKI, mais na compte ya Koreki te. Malgré tolaki bilamba ya Koreki, mais toye na compte ya AFKI. Mingi ya koloba eza te, toye kaka kolesa Nkamba ndenge mama présidente, mama Marianne, atindaki biso. Bon, biloko mosusu ezali kondima mpo papa Simon Kimbangu Kiangani alobaki: soki okoya Nkamba te, baoyo bazali koya, tinda eloko na yo. Mais oyo akomisaka te wana, ye na Nzambe na ye. Mais biso batindi biso, tokomisi yango. Nakanisi bomoni na miso na bino. Basengi biso te, kasi na volonté, souci oyo mama présidente na biso azali na yango, nde tosombi biloko oyo. AFKI mobimba ya France, paroisse Pilote ya Saint, yango toye na yango. Toye awa na kombo ya mama présidente, toye na 50 carton ya baspaghetti. Yango eza kuna na libanda. Luzaya kwenu. Kadi Nzambe towakeleka. Oye, Saint-Ouen, oye, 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 paroisse Pilote de l'Europe.